El Braza pena yango oyo toza vraiment tobundela le racheter El Braza, Mado Spaghetti, mère na biso, mama présidente, bambote ebele na poto na bandeko tu oyo baolanda biso na Spaga TV, na Spaga TV nde makambo. Bandeko tu boyebake désormais El Braza yango oyo, avec moi-même le coordonnateur na ndenge kaka ya tala kaka kobatisa depuis mikili na ye moko, mère na biso Mado Spaghetti. Donc toza tuna bandeko tu, baartiste na bino bazawa, toza vraiment na kati ya Brazzaville. Oyo biso eza international, eza te ke o te tosali soki tokomi Braza soki te, apena toza na kati ya Braza. Donc topeselaka indusa mpona kosunga bandeko tu na ndenge ya koteya na etando ikia. Donc vraiment ya oloba mingi kaka yango wana, nasepeli vraiment trop na kati mo kitoko. Tala, mère na biso abombi biso awa, oyo eza masalo na biso, esika nga mona ya kobenda. Donc tolataka mpe kaka. Donc nasepela trop. Donc El Braza yango oyo, El Braza yango oyo, bacoordonnées ezoleka na se wana, banimero, bomona nimero ya destine ezoleka wana, ba MK baza wana. Talaka to wana baartiste lokwa badina file, bakecha baza wana, bapapa Jonker, befrakata mpe baza wana. Donc topesela indusa bayaya baza vraiment ebele. So na bino banda cité bakombo baoyo mpe natangi te. Donc même à la prochaine, esimba, nasepela trop. Donc boucle racheté.